Bienvenue encore chez Edith Nzonza Lifestyle. Les lotos zongé li bino li susu. Comme d'habitude, ibosona banda na pesina na mbote na babone na nga nyoso. Na bato nyoso bozo atan na bango. Et à côté, langai, en tout cas, nazo sepela mingi, na pesibino mbote, mbote bisika bozoami, mbote na ba er nyoso, différent borotala, site nangai, oyo, dans la pesibino mbote, nazo lingabino mingi, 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 mingi. Le lot de retour encore chez Edith Nzonza Lifestyle, toye li susu, na biloko na biso toujours ya moka, ovoma, ya bana Congo. Donc lelo na yeli bino recette ya mikate ya masangu. Donc eza eloko mo recette moko mutu asenga ingai. Donc papa bana kwa asenga nga bango bana bandal babenga o mikata piluli siko biso na biso na chebiso na Chine nga na mwana nchili chebiso na nchili biso tobenga kaka mikata masangu. Donc ba oyo ba aux occasions ya botala mikate ya piloli na biso pe koto to yebeli onka na mikate ya masangu. Donc voici mikate ya masangu. Donc on n'est pas monopolisé ma parole, bozo mon a déjà ba ingredients ngai no présenter bino. Oyo eza masangu. Donc farine de maïs, donc on a la posa ya self raising na biso comme d'habitude. Donc farine na biso normal, toza na posa ya levure na biso, toza na posa ya oyo de base, de base na biso eza vraiment oyo gingembre comme ginger comme tangawisi. Donc ye wana ka moko, toza na posa ya vanilla na biso, toza na posa ya sucre, toza na posa ya mungwa. Donc pour ne pas tout l'exaba R. Nini n'a pas déjà. Awa, déjà na mixa ki ango. Ginger na biso. Tanga wis déjà na mixa ki. Oyo eza levure na nga na tiango. Na mwa tiède na tiango e dissoudre déjà. O ezo nga tante. Donc na okende mbala moko ko sa la mixage na nga. Na banda ko sansa déjà ba ingredients na nga. Pour ça. Donc, farine. Atignon sauté na tiki mo ndambu. Farine ngai. Nzoa sucre. Oza sucre, sugar. Donc, yango wana tanyos. Na ko utiliser ba plastique nanga oyeza pour na ko mesurer ba measurement nanga. Donc na teni nanga na 200 grammes. Donc j'espère que nini oye koki. Oui, pour mikata tanga wisi azana posa sukali makasite denge to liaka mikate na biso ya nini. Mais je crois que ça n'a pas de sa moutier et comme on a 300 dans la baxi moutier na outa mungwa. Donc maman, yo mungu ebi, biloko ndengo lambe la quantité nini ya mungwa. Ozo foti ya babiloko na biso owe batara na bongo foma mungwa ebele belete. Natye mungwa. E apre, nan wabanda kota siko tanga wisi nanga. Owe za de base na biso. Donc tanga wisi nanga, yango yo. Donc na mixa kango déjà o mixango ozana posa ya ko rincer te. Donc mixango vraiment e ko ma poto poto
mixant vraiment et comme un poto poto pour bah aussi quand on a des graines de donc on voit ni ni nangai oyo levure la petite levure nangape la bandit qu'on mixe. Mais il faut bandeau ça malé malé mais quand on a nika qui tanga oui sinanga na bomba qui mai nanga ndambo yango yo donc pourquoi on a la force na malé malé donc c'est mieux na kabolango déjà on a bandeau ça malé malé on a essayé de mettre là et les cater et ça a pété. Toujours pour ne pas perdre le temps dans un balamo comme une nanga natier moko natier moko et après n'a pas besoin de sang. Je vais vous montrer la sauce. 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 Je corn meal. Yeah. No, no, sang sang. Azu sang sang. No, sang sama lembe, no tamai malembe. No, sang sama lembe, no tamai malembe. Fona ba sa susu mai na nga muke wana tukutani a tout à l'heure na zo temps ya osangisa biloko na nga uli la famille a bomona na zo beta vraiment pati na nga de peur que ben ingredient nyonso esangana sita nyonso peut mettre un goût et puis le cannabis et au canard on a tiqué en haut sans en attendre au côté quand on peut 20 minutes 30 minutes ça dépend il n'y a du temps pourquoi pas donc on a tiqué en haut en attendant à zéla ma foutre en là et chauffer. Voilà des retours encore. Alors déjà la tikaïni nanga pendant quelques minutes, 15 minutes. En attendant, nini ma futa nangaï échauffé. Donc ma futa nanga na moni vraiment qui échauffé. Farine nayo, donc pâte nayo au côté kango pe une heure de temps soza na on attend 30 minutes. 15 minutes donc faut que au moins tant que on a levure et matin donc en attendant on va dire déjà qu'on boit comme écarté la biso et ma sangou dans nos anapos ça il y a écarté l'eau donc écarté l'eau micolo en attend en a fixé ma casse pour ça on sala ou zo mona au cocata l'on va peiner l'outou. Rokata na ope na lutu mais nga bana na na posa vraiment ya ki 100 nga bana na posa ya ki 100 donc alika na kate donc kane kate li vraiment ikate nde makambo
Voilà, tout ce qu'on est belle. Voilà, je suis allé à Bisso. Et ça, c'est belle. Maman, je suis allé à ma sang. Quand on a un peu de temps, on a un peu de temps. On a un peu de temps. On a un peu de temps. On a comprendre peu phénomène. On a un peu de Dadi pa yoko senga ngo, na ebite soka mwona ki teatre ye. A mwoni teatre, a mwoni kote na bango a se rappele. A tali teatre, a mwoni kote na bango a se rappele donki. Kate ya mwoyo, mkata masango, mwo mwona. Mkata masango, to salite, to salite. Hey! Bochika boye. Donc voilà, mikata masango. Yango yo. Et une koto yo. Voilà. Mikate, mikata losu. Mikata losu zo bela kaka. Leto yele anguba na vitalo. Eh, bazui wa pinzambi. Bazi wa pinzambe, nzambe, nzambe. Donc, le catalogue son avis, en fait, on est dans l'animation. Bonjour, on a bon cas dans la shop, anyway. Donc, le catalogue son yangoyo. Le catalogue son avis, eh belle. Le catalogue son belle. Lelo na nguba. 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 Mikata loso lelo na nguba. Bomo na na mikata loso lelo na nguba. Hey. Lelo na nguba. Et voilà la famille, donc to komina suka recette na biso ya mikate ya masangu ya ngwana bomona. Donc mikata masangu na biso ebeli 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 ya ngwana bomoni wana. Donc ngamona meki yango en tout cas pardon hein. Pardon vraiment ebimi bien. Ebimi na bien na bangela ekutu masangu na biso apotwa wa. Mais en tout cas ebimi bien. À la prochaine fois, pourquoi pas dans ça, on vraiment na poto poto yangai. Na poto poto yangai pele ka kitoko, donc système ka ki sasa, mais pour na lelo en tout cas na memelo kaka vitalo na mwanguba na biso donc et toke na bongo lelo en tout cas eza kitoko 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 na mutu nyoso oya sepe na recette ya mukola lelo mikate ya masangu donc hésiter te meka mama na ebike oliango kala lokolanga donc meka meka o sepe la nango en tout cas merci na mutu nyoso awozwata na epata la vidéo oyo en tout cas nzamba lola apambola apambola bino apambola bino na lingi bino mingi tokutani bongo na vidéo prochaine. Likez, subscribe, donc likez, partagez et ko salanga bien makasi na bongo to suki wana. Bisou bye, bisou bisou bye. Thank you for watching Edith Ndonza Lifestyle. See you next time. Bye. Bye.